aza wana akendaka classe ya malonga te ndenge ota mpo ngai namona namona oyo na Dubai nde osokipa na Stefano. Stefano na Dubai azotanga na école privée. Nene opréféré Stefano atanga te, mais olatisaka mobali Balenciaga, nini, Givenchy, Louis Vuitton, mais mwana na yo, même kokanga mwana suki na salon ndenge ezalaka 20 euro. Nene ya bana suki sali te, mais otala papa na mama propre, azobokola mobali koleka bana. Bato ebele baza a bana bango baata na bali caleçon te. Te, baza, nayebisi yo nene. Na classe lundi abanda na 50 caleçon ya pembe mpo eno alata caleçon ya couleur te. Nene ya, nene ya, yo ozokende na caleçon, yo ozokende na caleçon, ngai nazokende na suki, coiffe, coiffe, kokanga mwana suki, komema bana mibali epa bacoiffeur, mpasi yango wana. Coiffe, komema mwana epa coiffeur, afutele 30 euro, mama azoyoka pasi. Yo kutu ozokende na caleçon. Coiffe, bakata mwana suki ya kitoko, mwana azala bien, bakanga mwana suki ya mike mike, mwana azala propre. Yoteka te, yoteka te, yebandela classe nyonso. Bomona a eza taille M, nyonso eza taille M. Nene ya, yo ozokende na caleçon. Coiffe, coiffure, ndenge obanda omema na Dubai, nde na Dubai tomema Stefano, nde na Dubai tomema Stefano kuna epa nani, epa mwasi wana ya nani wana. Ya classe, yoteka. Yo kutu ozokende na coiffure, yo kutu ozokende na caleçon. Awa nayebi so coiffure nde obanda omema Stefano kuna na Dubai, ofuti so 50 euro, bakata suki na valeur ya 50 dollar, bakata suki, babongise manza. Yaya, awa basala yango te, akosala te. Apréféré amema mobali, apréféré amema mobali, mwana na ye suki sali te. Nene ya sili eza na mboka oyo, mwana bana poto ya mike baa na basili, basi bakosaka kaka o te, bazwi yango epa bamvunzi, bakosaka kaka o te, bazwi yango na classe. Lokuta, lokuta, bamama sali te. Nde omona bango bangalaka wana, nene ya, ndenge omona bango bangalaka wana, très sale. Ndenge omona bango bangalaka wana, nene ya, très sale, très sale. Bandako binsekwa, nene ya, binsekwa na bandako, eh! Bapesa mike sikoyo aya, bapesa minene bazalaka te. Nene oyo bapesa ya mike mike bazala so bakoti na kati ya biloko, oyoki nzoto malili. Ndenge baza awa, saleté. Pays oyo produit ezalaka ebele, mais basi saleté, cuisine saleté. Mokomona ye na TikTok azongala saleté. Bana baa na bilamba te. Bana baza na bilamba te, bakanga na bandako nango, bakanga mipiku, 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 mipiku. Machine ezali, mais po azwa kaka machine, asala machine e, aosala te, aosala te. E e e e INKKR, masolo elamuki. Ozali na posa ya kokitisa nzoto, mwasi to mpe mobali, INKKR kondisa libumu mpo na libela. Yo oyo ozali ndeko, bataches etondi yo na libumu to mpe banduta, ozali na bapeau noire na elongi oyo babouton esi etiki yo, ndeko mwasi ozali na banoir na katikati ya mipende, INKKR solution. Ozali na bokono diabète, tension, épilepsie, cancer, INKKR ezali wana mpo na bandeko nyonso. Benga INKKR, okozala déçu te. Ozali na pota ya libumu oyo tobengaka hémorroïde, benga INKKR. Owumeli ozali kobota te, na INKKR ata na 70 ans mwasi okosimba mwana. Kote etali bapapa, INKKR nde masolo. Bino moko botala lolenge etelemi ya koloba, ezali ebele te. Mpo na bapapa, benga INKKR na bulembu nyonso ya nzoto, okosepela. INKKR solution mpo na libela. INKKR, mwasi akokima yo te. INKKR, bokono nyonso ekosila. Soki awuti musala ata biloko ya kolia bakoma kaka va acheter le kebab, va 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 au McDo. Meme kolesa bana, kolesa bana minene bana po asalela bana supu, bana baliaka biloko efandi na frigo un mois, 4 3 mois atia na ba bol ekoma glace, bayebi te ke epesaka cancer. Mibali baliaka biloko efandi na ba bol ekangama glace micro-ondes a chauffe ok mobali soki ozolesa ye biloko ya pio meme motema ne ezokoma pio olingo te nene ya ba phénomène eza na Europe so oye nene ya nayebi te Phen, ah phénomène ya on dirait bato tout mitu ebeba Eh, mais nde bato tout mitu ebeba avant ba réseaux sociaux tozalaka kolenga bango nga na réseaux sociaux nde na comprendre que batati na poto baza baza na niveau ya baza nayebisi yo ondire mundele apesaka bango eloko moko ebebisaka mitu ebebisaka mitu nene ya omona mwana na poto mwana na poto azotambola na metro na miyoyo omoni miyoyo ya makasi ezalaka ezalaka bana na zolo otala mama ndenge alati otali mwana ne nabi omoni so mwana alali na bacoussin oyo ezalaka nini pembe pembe osalaka suki pembe pembe mpe ekangami kangami kangami mwana ndenge wana abimi na ye neneya o oh, aloba na ye kasi ye moto asali ye moto aza bongo yango azoba na kosi yokanisi azoba na kosi kwani Manike nga aza na boutique ya bana omona surtout ba jeune fille omona jeune fille azosomba biloko mais kosonde biloko ya bana naoya papa na bango atinda mbongo eputa nga nde naza bo ata soki nakosala bacourse na nga nasala tokaka ya Stephane eza ebele na nga te ya mosusu nga mona mizweli kaka mibale misato neti Manike tokoki koreproche na nyonso omoni kote éducation ota bana bokosi mpe bandi komona bana Neneya. Kota ba. Eh, mama penza. Tina bakoko. Boko reprocher moi moi surtout. Bo reprocher na nyonso. Sauf na bana na bakoko. Nga nakamwaka bango mais comment mama yo koko ngala ndenge wana mais mwana préféré natambola poussière mais mwana na nga te mwana na nga nde azo reflete image na nga minoko wana batiaka pamba nga nakobimisa bino masuba etuma mwana nga ya kala bomo ati sikoyo ezalaka ya pembe nazwaka temps ya kovandisa ngo ya mwana me bino bana bino bana bakalesi etoboka baata na ba 20 caleçon tata 15 baa nango te soki mibali na baza yango te bino bona mibali baata na 10 caleçon ya pembe oyo ya mwana Mama Stefano abanda ozalaki kutu mwana mokie wana na bandal oza koeduke va tata chambre ozo Stefano na Dubai ozolakisa yaya awa balakisaka bana te eza nalobi ba mama nyonso te mais la plupart ya ba mama yaya bana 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 20% na Congo tofuta minerval na Congo bana mosusu bana bakomaka na baniveau moko boye te parce que mbongo eza te Mais ba bana bango babotami na ba pays oyo ba na facilité mais bana oyo basisi classe normalement ba mukie basukaka kaka na ba formation lokola bino bato boye koya. Loba nanu loba na tozowela na bango menage. Mama oyo akolisi mwana na fufu atekaka kaka fufu atekaka kaka fufu nini babengaka yango nini fond na ye eza ya mosusu 50 000 francs mabimisi ba universitaire abimisi ba universitaire ba licencie Mais bino boza na mboka oyo opportunité ezali nga penza Congo te mais bana bana bazosuka kaka na menage koteka na ba franprix koteka na ba macdo bana bazokende mosika te la plupart ya bana bake mosika te bana bake mosika awa na poto baa mokie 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 mpenza Mukie. Mwana aza nano na kati ya ndaku, mwana aza nano na kati ya ndaku toboyi te. Nga aloba ana ndenge eza ana beta ba tatu nga na poto. Mwana aza na mama na papa na kati ya ndaku, mwana aza na 16 ans nene asotali piercing. 16 ans, 15 ans, 14 ans. Bango nyonso bana ba poussette na bango na nzela. na tatu na ye ebele piercing asa atoboli elongi atoboli matoyi atoboli nyonso mais mwana aza na 14 ans 15 ans 16 ans nga mwana nga ana beta tatu akomi na 17 ans na silika yango moni areta yango mwana aza mineur nene ayo oyebi ngai jonathan wana kapo azwa liberté jonathan saboti me akotaka ndako 20 heures maza deya na mwana osalisanga baje wana te Quand tu vis chez moi, tu restes chez moi, okokende na ba principe ya nga. Okosaka po mindele bango moko omona mwa mindele bango baza bongo te. Ndenge bana mindele bango moko. Bazokende Ya misika. Bango moko bazala bongo te. Culture nini bino bokomisi ya biso culture ya poto? Mindele bango bana bango basilisa ba université. Bana bango baza ba cadre. Ya bino poto. Biso Mwana ata azosala likambo ya mabe ekomaka eh, bana a babetaka bango te, orke mindele babetaka bana. Mindele babetaka bana. Pousse-toi là-bas. Allez, va au mur. Va au mur. Et ne pleure pas. Arrête-toi. Nga na mona yango epa bacamarade na nga mindele. Lokuta bakoma bakom, donc bakomisa bana ozokomisa mwana lix mwana obeba yo mwana okanisa lix mwana obeba. Eh, mwana poto bana na biso na poto kaka boye te ayo obengela ombila lokuta. Nga nakenda mpe bacamarade na ngai ya bafrançais, ya babelge, babetaka bana. Va au mur. Va, tu veux avoir la fessée. Moi, mais arrête avec. Elle, non, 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 non. Manique. Elle, elle, c'est pas un bébé. Ça commence comme ça. Ça comme ça, Mindele. Mindele. Soki alobi na mwana akende kolala, mwana ayebi ke non, heure ne oyo, il est temps d'aller dormir. Akei ye moko, amimateli. Amimateli. Nabi mwana azalaka na heure ya kolala. Mwana Mwana azalaka na heure osala sieste. Mwana efa asala sieste. Ba vacances a tozokoma ti 20 h 30, 21 h nde classe ebanda lundi. Boye lobi déjà 19 h déjà na mbeto déjà po classe ezonga lundi. Nayebi ke etala alala afuta 10 heures de temps ya pongi, letala mwana fo asala 10 heures de temps ya pongi, 10 heures de temps ya pongi. Yango omoni ba, yango omoni yango nene omoni mboka oyo, eh? So olingi obeba, mondele osunga obeba bien, orater kuku kobeba na yo te. Na oyebi so vérité, eh, mondele kuta asungaka orater kobeba wana te, akos'assurer orater kobeba wana te. Soki mpo olingi obonga, mondele mpe kos'assurer orater mpe kobonga na yo wana te. Mais soki olingi obeba, akosunga yo obeba bien, orater yango te. Orater mpena kobeba wana te, faut beba volonté. Nde tozalaka na mboka oyo, moto akosa bino te. Mondele nene ya soki oza moto olingi obeba, akosunga yo obeba bien, orater yango te, orater ata kote moko te. No nyonso tobeba mpena ntina suka mpena obi nabebaki. Mondele abongo so mpo olingi te nalanda nanga makambo ya kobonga, akosunga yo mpe obonga, akokrakise yo ti ntango apesi yo kobonga wana, apesi yo yango mpe ya très bonne qualité. Mondele aza bongo. Mais la plupart ya bamama, la plupart ya bamama baolinga bana lobi basunga Kongo te, basunga Kongo te. Ozosala 5 misala mpo osala na mbongo nini, yaya? Quand tu as déjà des enfants, il faut okomi kodépendre na bango. Bana na bino kutu bafutaka bango awa, bana na bino bapesaka bango badroit. Ebongo ya biso banda bapesa badroit te, mais ozos'assurer ke non, bazala bien. Mais bino na mbongo baofuta bana na oyo bino bokoki osala. Mais mama azosala 50 mosala mpo atalaka chambre ya bana te. Mama azosala 10 misala mpo akipaka bana te. Mama azosala 8 misala. Osala nango nini, Osala nango nini? Ntango yo ozosala 8 misala wana, bano bato oyo s'occuper nango te, ezala trop tard, ekozala trop tard mokolo olingi orattraper bango. Il faut osala eloko moko oyo oye lelo oyo. Lelo oyo natika bana na Kinshasa, eh. Nene ayebi ye, nga bana nga natika bango motema pio, eh. Baza bien formé. Bomoni kulu na kuna, bomoni délinquant kuna, baaka na mutu moko. Bonjour Alex, ça va? Ok, merci. Lelo oyo nene ya omoni kobokola mwana ezalaka na o te, nyonso ezalaka na retard te te. Mwana so oleki étape moko, orattraper yango mosusu te. Orattraper te. Orattraper yango mosusu te, orattraper yango lisusu te. Lelo soki nalekaka étape ya Jonathan, mais kuna vulu belinga ezala kuna, vulu belinga ezala kuna mpo moto alinga ayoka te kuna. Mais lokwa na resisa déjà étape ya Jonathan, mpo Prince kutu kotia na Jonathan banda botama tia komi tata bona tia aomeka kutu mpe te, ata koessayer, ata na idée eya te, aya te, mpo Jonathan mpenza aza papa, aza papa, aza yaya. Donc natika mpena bana motema pio mpo nayebi ke baza na papa, yaya, yaya na bango. Aza na ye na kozwa mingi te, aza na ye riche te. Omoni nde eza bajeune fille aza azema oyo kobota mwana mwasi. Nga na yoka poso obota mwana mobali na comportement ya na biso ya liboso, ya na biso ya liboso akoleke na leke na molai. Eloko oyo oleke te ezaki yaya. Tala nga. Nde ezalaka oboti oza zebi jeune fille aluka abota mwa mwasi nga aloba nzambe mwa mobali foza yaka liboso eloko yo olekele te. Evi yo ozoloba yo ozoloba na kosi yo moni ana osala miziki ana asala TikTok ya ba principe. Oh, miziki aza artiste aza yango. Yo moni ana aza kutu aza na ba son ebele osomoni ana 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 so asali challenge moko totie yango basto janta stope ya besuki wana. Musicien bien il faut oza nanu oza nanu apprenti il faut ozala nanu ya kobatama yo omoni ana aza aza na aza na succès na tiktok osomoni ye na boîte moko boye azoki omela shisha osomoni ye na boîte akoki omela shisha eh, éducation okomona ye te okomoni ye na boîte akoki omela shisha te. Ariana baza baza ba artiste babanda kiba boyemba bomwana moke kozala artiste na kozala mwana balabala c'est deux choses ne confondez ne confondez pas. Ne comprenez pas. Alobi bien a mwana abeta tatouage ntango ye aye na poto. Bana manike bokola bango nyonso. Kote education moto nyonso ayebi bana manike oyo ezali noki. Omoni koto ya bana manike. Boza na bana botikela bana liberte moko boye meme kolakisa bana ata kosukola sani te kolakisa bana kosukola nzoto te kolakisa bana kosukola elamba te mwana azozwa bande hygienique neneya azobwaka na se ya mbetu kosopa basani mama apota linga lakisa ke ye bolengela bana non eza konyokola mwana na 8 na Kinshasa ebo mokolo yo ozala te mokolo ozala te kasi oke voyage oya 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 okuta basani nyonso tu obi oke province oya okuta basani nyonso efandi wana mokolo ozala te bongo maladi eh. Nga bana na nga nene oyebi nabenga bango bambolo donc so nakoti epa na nga natie makolikolo yo hey, kuna esali nini ezongi boye yelanga mai bambolo bacheval hey, eh, mama eh, mama toti, mama ki ambolo epemi e ngai bambolo bopema mpe nga aza te bopema mpena bosala mosala nga natie makolikolo nabota mwana moke bosala mosala na tie makolo likolo anaki osuka basani anaki nosuka bilamba na yo anasala boye nga nabongisisaka ana chambre na ye awa na telefone nga bitiana na appel video lakisa nga chambre mama nga bilakisa ngai chambre na yo nga bomoi teke chambre ya desordre boye te boye te chambre desordre boye mama na nga bi ale bato ba nga bi tozosolola eh nga bi tozosolola ale tobanda eh Nene ya ngai awa na poto na bongisa ana chambre. Wana pela biteng po koto kokende kuna baloba ke mama bino alakisaka yo te ngai bite nayesa oke olakisa nga me azala nanga koboya me lelo siko nga moko nakoma soki ozala mosoka eh ekuta liboso na fimbu na kolobaloba bosala nene ya nabongisisa tobongisa chambre a tozoswana nga bitia pete leka kuna zwa basak tia place boye mama e eh, mama tio na telefone vraimen mama oza mosika nga boye yaya omoni makambo nazolakisa lelo mokolo naozala te na ofingama te naboyi na lilita nakende ofingama mama banga banda ofinga na tiktok alakisaka ye mosala te nabona nga bongisa omona abongisi chambre na ngabi zwa akomboli te ngabi te zwa torchon pangusa poussière apangusi ngabi ah, wana ah, eh yo penza eh yo penza pardon ki mobange no eza pasi ozomona Ah, poto bana manike baza partout sauf na université eza na répondre po ka to suppose bana manike baza partout sauf na université po peut-être aza na makoki ya kokomisa bango na université te bongo bino bana na bino oyo baza ba possibilité ya yaya olobi ne bien yaya bana nga baa partout mais sauf na sauf na sauf na ba na ki illettré baa ba illettré te moto nyonso ade 6 kuna awa suka nde akomi na 5e des humanités bango nyonso l'essentiel baa na bac l'essentiel baa na bac bakokende université te baa na bac mpo baza na matata te tata moto afutaka université bakufa eh, batata bakufa tata moto afutaka université te batata bakufa sikoyo ngai nafuta université ngai nasuki kaka na, na bac université mpe esila te université bakenda yango ata okomi koko okende esila te l'essentiel oyo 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 eza base baa na yango bayebi okoma bayebi kotanga bayebi kosexprime bayebi kose tenir soni nde moto esalaka bino bata poto bokoma koya moto aye poto sika bokomi kose compare na ye oboti jalousie boboti bana kuna bino borespecta bana bino te boboti bana kuna bana bino batanga te bana bino baosala formation moko na bato oyo aye na 30 ans aye na 35 ans baosala meme formation bana bino ebele tozowela bango tozwa mosala ndeni bo tozowela bango place na ménage omona mama azokumisa mpo mwana aza enga mwana nga aza wesh Parent akumisa ke mwana aza wesh le mec d'ici. Mwana oyo kobenga ba camarade na ye babunda. Na nde nini? Eh, akobenga camarade babunda. Na nde nini? Mama poto nde asolo bo eshua. Oza elève. Ah. Eh, yaya binga nauti na mboka ya pasi, nabokoli bana na addiction, natangisi bango na addiction. Me bato bobokoli bana na normal, bose compara na mwasi moko atangisi bana na kati ya drogue. Yaya, eza échec, eza échec. Naa na dépendance, me natangisi bana, naa na illettré te, me tokotoko naa na illettré te. Fo banga nga ti, fo banga nga. Nakee kiboba, naya natala bana, nasurveille baklasse, nakende na baekole. Yaya, ifo banga ngai. Bana na bino awa, la plupart bamama oyo babokoli bana awa baza 20, 80 boéchoué na bana. Baka 10, yo bi 80, 20 ebele bongo. 80 baéchoué. Nene azotala bana na nzela, mpo ka awa na poto, mwana so ayoki conduire, baopesi voiture ya crédit, azwa. Mais avec le temps, baose retrouve na bafoyer nde tose retrouve na banoir ebele baa na bafoyer awa. Na kati ya bafoyer social, toza na banoir aza na mokanda, me azanga esika ofanda. Nini, baza tala ebele, azanga esika ofanda. Tofanda, tofanda, bango baolesa bango, baliaka barepas, barepas équilibré. Awa nga kuna aliaka barepas équilibré wana te. Ebele na ntanga ye awa na foyer na biso, toza na bango ebele, bavie ebele. Namona bango na Kine, baorenie lelo, nakutani na bango na foyer. Abongisi, aye Kine wana, omoni grand prêtre avandi na coin, ati ati. Avandaka na foyer, avandaka na foyer, avandaka na ndako ya 115. Ngai nabeteli oyo lisolo, nalobi so bobo so bobo bobi na okosa bokosi boye. Bavandaka ebele, a baa na mikanda, bafanda na ndako, aza na esika ya kovanda te. Te, basalaka te. Nakoloba, bozokoka nde te. Nakoloba, bavandaka na ndako ya 115. Soni mikolo aokende Kinshasa, mavandaka na ndako ya 115, avandaka na ndako ya 115. Bandoki baza bulu. Bovandi na poto, omona nga asali 30 ans, 30 ans na ye, okutana na ndako ya 115. 30 ans na ye, okutani na foyer na bi vie oyo eza échec. Oyo te, eza kaka badivorce. Nga bidivorce te, vie ebongo. Yo ta mwasi obimisa ndako ya HLM, yo obimisaki, obimisaki ya yo ndako te. Mpo na nini basi babenganaka bango kaka? Basi babenganaka bango kaka basi ba... Mais yo obimisaki ndako no te, mpo na nini? Mibali oyo baye sika. Bino yaya, bozwa mayele, botika bana, botangisa, bopesa bana mayele. Mpo na nini bakokaka badémarche administrative te? Mpo na kozwa ndako awa, il faut za makasi na démarche administrative. Nene, awa mpo ozwa ndako, il faut za makasi na démarche, faut za makasi na démarche, faut za makasi na démarche. Nga ami na nga aza na donc azalaki na problème ya divorce, azwi ndako ndeni? Azwi ndako, ndako tofanda, azwa yango ndeni? Il faut za makasi. Batata na bakendaka badémarche te, basukaka kaka na ndako ya 115. Ye wana na mokanda na ye na ndako ya 115. Yaya, botika biloko wana. Congolais, réveille toi. Congolais, prends toi en charge. Congolais, longwa na délire. Congolais, longwa na buzoba. Lelo boyokela biso bazuwa ti ntango biso tozobose. Boyokela biso na banene ya bazuwa, aliaka mbongo ya gouvernement. Me boyokela biso zuwa, me nene ya obose ti lobi kuna boloba aza na bakisi ebele. Naa banoteka baji awa, nga nateka, nateka no na bomonaka te. Bamonaka te, bomonaka te. Apo boyoka zuwa. Nateka, nake wenze, namemi biloko na motu, bino bomonaka te. Ntango napasukaka pumo na koloba, bomonaka te. Me ntango nazwi mwa mbongo na ngai, naye nalakisa Nzambe apamboli nga, boye wana boye koloba, boke kosignale, bokokufa. Boza bacourage te, bozala bacourage. Bosekaka biso ti, bosekaka biso ndenge ya otekana, bosekaki, bofingaki ere moko ti. Mais lobi bo, lelo akomi na combien? Boseka, boyeka moyibi me moyibi aza na babutiki. Bo yo, yo oza bien, yo oyiba te wana butiki te. Ndeni wana kasi apembe te, bodi kosomba te. Mbongo na bino kaka kolesa mibali, kokende banganda, kolia makayabu, komela baeneken, komela baformule na banganda, komela baformule nani, bambongo bokenda komela baformule na bashibulu. Bokomela, bokomela bière, bosisi banganda nyonso. Azalaki na nganda oyo, ake na nganda oyo, azalaki mpa Malubo Mboka, ake mpa Shida Ibula. Sikoyo babomba, babombaka, bombaka babiloko na bango ya kalakala, ya ba 2019, ya ba 2017. Bakangakanga, batiatia na bacave oyo na otindela bato ya Kinshasa. Ngai nayesaka ma na ngai kotinda no te. Bato ya Kinshasa balata na bango biloko ya kala te, babwaka na bango yango. Boyebi nde babwaka biloko na bino kuna. Nanga nalata caleçon couleur te, a mobali alala. Ngai alinga na mwa mobali alata caleçon couleur te, nalingaka alata ya pembe to ya grise. Pembe, caleçon pembe, c'est trop sexy. Mibali yango bacaleçon. Bino, bino boyokelaka kaka bato zuwa. Boya po tosali 40 ans, mozo se compare na Manike naa na ndako ya yanga na sans papier. Nazwa ndako wapi? Ndako ndeni? Nazwa ndako ndeni? Naoke mosala ndeni sans papier? Naotambola kaka kibudi kibudi. Bebe, bino nde boyeba. Naoteka te. Bino nde boyeba. Nene ya na kiti bato awa awa ko oh, ni complexe ya pamba ba, la plupart ya basi baza ah, surtout basi ya tapote basi ya tapote basi ya tapote nene ya kutana ne na nzela omona atie elongi na se basi ya tapote so okutani na nzela atie elongi na se atie elongi na se eh tala mpenza tala kaleso mwana alati mwana alati wabimi bien Bosombelaka bana ba caleçon. Bana bino bazozala na ba caleçon te soni. Mwana fa yo Bati, yo so mona bato mobimba batindaka mbongo na mboka kaka le 30, le 25 na le pré banda batinda le 25 na le 31 bakoma kotinda kaka le 31 batindelaka so bato te or ke na temps oyo nene ya awa banini basecours catholique omona bakaye ya sika botielaka bandeko na bino bakaye bosalela bango bakarto botindelaka bango bolingi kosalisa bandeko na bino te bokanga bango bandoki eh, bolinga mpe nakoma neti bino ngai nakoma nanga neti bino te ngai nakoma nanga neti bino te ngai bana nanga batikala na kisasa nakoma nanga neti bino te balingi kosunga te balingi kosalisa bandeko na bango te nene balingi kosalisa bandeko kaka kolesa mibali mobali akokima papa ozoya kofinga mama na yo na internet mpo ozolesa gigolo ka papa papa kolesa mibali na baoyo touta na bango na kinshasa bakomi humilie ah, ngai pardon nene ya na kiti na ngai keke eh, moko eh, moko bana bino bana bakaleso te oyo eza ya sika nakobimisa bino susu ata 40 ya kala ka pembe bana bino bata balika leson te omwa yo wana kala nazali na maison ya versas bongo soki bana bakaleson te bo bachaussette bo basingle bazwi wapi po caleçon nde base caleçon nde base ya mwana caleçon nde base kuma bana bino bwa bamarie mibali na bino baata na 10 sous vêtement ya pembe te marie mobali nyonso aza 1 10 oyo eza combien oyo 2 4 5 6 7 8 9 10 11 12 moto tie 12 boye bwa bamarie bamarie mobali azangi 10 boxer ya pembe mobali azangi 10 boxer ya pembe aza na 10 femme seule avec wifi vomi nazala femme seule avec wifi nazwa soin ya bana na nga ke nazala na mobali oyo nabokolaka bana naza mwana naza ata na ketch ya bien te naoteka te oyo eza ya mwana nanga naoteka te naoteka bacollection te oyo eza ya mwana nanga mwana ata na ketch ya bien te mwana nyonso balobi feti moko ya mbangu moto ayeka azandimi tokende mbangu mwana aza na elamba te oyo obima présentable na miso ya bato soki olingi okende na bana esika foke kosomba elamba le même jour to un jour avant ke mopaya ye boye ke okotisi mwana na ndako alati kitoko bana bino bana yango te nga nga naza na boutique ya bana te omwa mwasi mo tala kabelo aya kosomba biloko chaque neti lelo naolikide boutique naolikide na biloko ya bana momona biloko ya bana etikala oyo poto bilamba eloko tokosi bana bino baza na bilamba te baza na bilamba te oh, baza na bilamba te totya bakamera a tokota ata na bachambre ya bana a totala bachambre esika bana bino balalaka so bana bino bata na 20 caleçon ata 20 nasangisi bino na ya pembe kutu bana yango te bana yango ata mibale te ya pembe bana yango ata mibale te bongo bongo 10 bazwi wapi mibali na bino kutu bata na ba 10 caleçon ya pembe te ya totya kamera koloba te totya kamera tokota totala 10 kaka mpo oyo abanda classe oyo eza 50 ya sika sans compter 100 oyo aza nango ya année passée hmm, eza na biso noki funda oyo akala bongo eza kaka pembe nazopesa yo bonjour ozo répondre nazo oblige okosi mwana nga aza très bien éduqué bana mingi baza bilamba te baza éduqué te bayebolo même pas bana mingi bakokola na poto mais avant kosenga eloko bayebolo même pas ba s'il te plaît je peux baloba yango te bana mingi baza mpe na éducation te bana bilamba te bana baka éducation même même propriété ya mwana eza éducation Nati bonjour. Même propriété pa mwana. Bino baza éducation eza nini? Éducation eza nyonso ti. Même koza mwana azala propre, mwana ayeba ke soki nalongoli elamba fo nakotya na panier ya bilamba salite. Nyonso e faire partie ya éducation ti. Nde bolingi bokomisa wana éducation te wana nini? Éducation eza. Mwana faut ayeba ke avant namata mbeto fo makolo na ngai eza propre. Ça fait partie ya éducation. Ça fait partie ya éducation. Nakoki kobwaka bilamba na se te. Éducation mpe eza éducation. Po biloko eza éducation nini? Bonjour mama kala, bonjour papa. Te nyonso te, po nyonso nyonso wana balakisa yango bana, tobundela yango na bana. Alongoli na batiki yango na se. Non, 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 prends ça, va mettre dans les habits sales. Yango wana éducation, yango wana éducation. Oh, mwana ata mwana na pantalon etoboka na caleçon etoboka, okokosa ke mwana ata aza na caleçon etoboka, baza bien éduqué. Okosi, mpo torepetaka, malgré ke torepetaka nyonso te, omonaka torepetaka ata 80% ya baoyo nde tovanda na baboti na biso. Mpo wana ezalaka yo mosala likambo te, e likambo nasala lokola mama, ye likambo nazalaka kotelema yango mama, ma etanga mona komosala yango lelo na mwana nga. Mpo wana mpo wana ezongela biso, mpo nani nani akomela bino te. Yo moko likambo kozala koboya nde mama bino azosala yango, yo moko mosala yango na bana, okomoba e likambo nakomosala yango lokola mama boye ndeni. Eza éducation nyonso to efaire partie ya éducation wana. Bolingi bose console, consolation na nga jo nyondo photocopie na yo. Tokola tozala na bilamba kopimela, bilamba kovandela, tokola bongo ti bilamba dimanche, tokola bongo ti. Mais yo oza na baversas no, oza na bacarton na yo ya bakechi ya bamapapa, botondisa yango bacarton, bacarton bobomba bongo. Bana bino bazala bacarton yango te. Pwani boza na bana bino batamba dikechi ya bien te, dikechi ya bien bana yango te. Mais yo oza na 50 carton ya bino yango bosomba na Chine, boexigeaka fo ya na carton, boexigeaka biloko fo ya na carton. Omona mwana azotambola kechi sali te. Bana poto te batambolaka bakechi sali te. Ya mindele bango bazala bakechi propre, ya mindele bazala bakechi propre, ya mindele bazala bakechi propre. Consolation na bango jo nyondoko photocopie ya, ya, ya mama, ya mama nani. Oh. Wa, bana poto aza te te, toyebi ke bana batingama na eloko. Nga soki natingameli nga ketch moko awa ke ou rien, mais vendredi nanikiti. Donc aza na baa na baketch ebele, baketch mosusu kuta alati te, tinde ekimi, mais atingama kaka ketch moko. Mais soki ekomi vendredi, nanikiti komona ke ketch saleté te, mpona bake bana, bana bazalaka bongo. So ozonika, ozonika na so akoma okoma ba 10 ans, toi-même fais ça malembe malembe, malembe malembe, malembe malembe, ti mosusu akoma konika ya oteka te. Ma chérie, po mibali na bino mona bana bata na bikaleso ya pembe te. Mo bosombi bana bozwi wapi? Po mibali na bino ya ndako bata na biboxer ya pembe te, bisi ya boxer ya pembe bana te, bana te. Bosombelaka bana caleçon na classe, so classe ezonga, bosombeli bana douzaine moko moko, yango wana osilisi la classe. Bana bana bacaleçon etoboka eza ya oteka te, eza ya oteka te, eza ya oteka te. Bana bana bacaleçon etoboka, yo mama oza na mwana caleçon etoboka. Nga nayebi ke baparent batalaka baparent pa bana, mais lelo echangea. Yo moko mama ochangeaka kabelo chaque semaine, yo moko mama ochangeaka kabelo chaque semaine. Nga naza na boutique ya bana, naloba boye ko mpo nayebi. Omoni lelo nde nasali liquidation biloko, nayebi ke biloko ya bana etikala ebele, mais mwa ya mikolo esila nyonso. Nasala 50 ans na poto, nasala 30 ans na poto. Bino eloko bozwa kaka oyo bozwa mpa mindele, eza bagangelaka bana te. Yango wana bozwa mpa mindele, yango wana bozwa mpa mindele, bagangelaka bana te. Boza lokuta. Mindele bango baéduquer bana bango bongo te, nde baéduquer bana bango te. Bosombelaka mibali na bino bacaleçon. Yo mibali bino bazokende akotongaka bino. Soki Trocadero na kobloquer yo, bajeune na kosalisaka yango te, nakizengi lokwa yo te. Ok, yo Trocadero, yo so obandeli makambo okomi na bloquer yo mpo na vino mobima, mponga so na bloquer na odébloquaka te, eza masuka. Mandika aza na poto, toyebi poto yango te. Bato baa na poto, bo poto loyo eza luxe. Oyebi poto yango mpo mwana azala soin. Po mwana azala soin fo yeba poto. E bino na bino moko botonga na bata poto ti. Bino na bino moko botonga na bata poto ti. Bino na bino moko botonga na bata poto. Boza na ngo te bino moko nde boloba na boata boata 20 caleçon te. Bona ngo te. Bona ngo te. Bona ngo te. Bakaso nyonso bomoi eza taille moko. Eza yaya azobandela classe. Botonganaka bino mpe na Chine botongana. Biso na Chine tokotongana na Chine motu nyonso aza na temps ya kokota wenze. Bino bokosomba bana no batoni oyo tuna mobali alati toni oyo 100% content nilon te namata ko s'il te plaît ok zela wapi yo osengi demande te. Bonjour Keg. Bonjour. Makambo oloba, tu as totalement raison. Parce que na ngai na ye poto na 2011, hein? Na ye na regroupement familial, nayaki na mariage, mwana na ngai liboso nabotaki ye kuna. Moto moko akomi yo mpona avandaka na Ngwanzu, mpona avandaka mpona avandaka na esika biloko eza bokosi. Nga mwana nga bato bayebi ye depuis Kinshasa. Nga natambolaka na cycliste na polo na la gomme. Depuis banda mwana nga abotama ti lelo nalata caleçon ya couleur te. Pour ton information, eza te mpo ovandaka esika boye. So mwana ezokipe mboka ovandaka te. Mpo balungu bamama mosusu bazala na Kinshasa na baovanda na ndako ya mabele, mais ndako ya bango mabele eza toujours propre. So balamuki na ntongo bakombi ndako na bango babwaki mai. Oyebi ke chaleur ekomata te mwa ndako ya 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 batole mais eza propre. Kozwa propre, kozwa kozwa soin ya mwana ekipe esika ovandaka te na esika biloko eza te. Bino mpe na ba Primark kuna bateka biloko ya moins cher te. Kozwa soin ya mwana eza kozala kosomba biloko ya cher te. Neti nga ba caleçon eza cher te. Mais bato bayebi mwana nga depuis Kinshasa, non alata caleçon ya couleur te. Banda banda jour alongwe na couche akomi na caleçon, non alata ya couleur. Wana eza choix na nga. Moto apesaka nga conseil wana l'évangéliste Trésor Mukuna. Ye moto apesaka nga conseil wana Tom Stéphane aza na 4 mois. Ayebisaka leki na nga par rapport à Bandalungwa. Loboti neve na biso ya mobali. Olatisi caleçon ya couleur te, mwa mobali mwa violet. Mwa mobali alati caleçon ya violet. Abi mwa mobali misalisa ye na pembe depuis bomwana. Ngai natandela mwana nga drap pembe na mbeto. Pona fo ayeba ke baliaka na mbeto te.